Super News Communication. Nouvel alignement avec Joytana. Et voilà. Ok, Super News Communication. Bon début de la semaine na balandi nyonso ya Super News Communication ya poko ya lelo oyo ngai Arnold Kisambu na tondi samina esengo ko présenter bino grande édition ya poko ya lelo na tombeli bino banso bolandi olamu Fongola basango na biso pona koyebisa bino mokolo ya dimanche le 28 août na Angola Bob Seki ancien président Eduardo dos Santos et salamaki na place ya République bozwa ba détail na élément ya Super News Communication République d'Angola bapesaki ba dieu solennel na ancien président na bango Eduardo dos Santos funérailles nationales et se déroulaki mokolo ya dimanche na place ya République na occasion oyo elingaki ezala 80e anniversaire ya ex-chef d'état akufaki uta mois dernier suite ya arrêt cardiaque José Eduardo dos Santos a régné na pouvoir près de 4 décennies. Yakoyeba ezake, Eduardo dos Santos a réussi saki komema démocratie pe multipartisme en Angola. A dirigé Kimboka depuis 1979 tina 2017 avant que Joao Lorenzo akuka kokitana na ye ne bonga. Ba chef d'état ebele Afrique bazalaki wana présent lokola Félix Antoine Tshisekedi ya République démocratique du Congo, Cyril Ramaphosa ya Afrique du Sud, Denis Sassou Nguesso ya Congo Brazzaville pona ko assister na funérailles wana. Président Eduardo dos Santos tika molimo na yo epema na kimia wapi nzoto na yo ekokundama provisoirement na mausolée Agostino Neto. Biso topesi kaka précision. Administrateur ya territoire ya Kwamuntu na province ya Mai Ndombe aza suspendi na ba fonction na ye suite ya ba conflit entre communauté TKP yaka. Bozwa ba détail oyo. Conflit oyo ezo régner entre communauté TKP yaka na province ya Mai Ndombe esalaki ete batu ya Kwamuntu bakende komenanse batu ya Liduma. Wapi bapanzaki biloko mingi pe bazokisaki batu ya Liduma. Bolanda ndenge chef coutumier teke alobaki. Kwamuntu na ye kosala ngali bosona yako yata. Okay. Le bayo koma ngai na bayaka. Yerenga bitumba. Na basi na meba kino tala ndako babuki nyonso beloko bandako bakamati nyonso eza ba pano eza ba moto eza nini tu nazane lokote ba yaki mpa mabeye na bango toyo jwa mabeye na biso bateke bojonge pa bobutaye na gabo biloko bokonji tu ngana simba ta lokote biloko me balinga simika treko na ilambo ona ilama la to na mboka mtu akuvite na mboka mtu joki preside oye nane DC mtu joki dibo mtu joki rodaki ya biso mo Kongo wa bara mwana tu. Okay. Koko batika mabele tu yebiki ezaya ba yakate za mabele bateke. To yebepe na ba shite ya mai na esika to bongsa mai na to mwana muteke mo yakabongisa ngo azalite. O de krami kama bele akaba ba droit li kutana bango. Pana ba droit batia mfumo na bango. Merci. Kasi na ngambo ya gouvernement central batikalaki kimia te batindaki délégation mobimba kuna na Mai Ndombe pona kosankiri na situation bechangeaki mokolo ya vendredi dernier na ba différentes couches ya population na cité ya Kwamuntu. Bon noter qu'administrateur ya territoire ya Kwamuntu na province ya Mai Ndombe aza suspendi na ba fonction na ye. Tokosenga kaka na bakonzi ya mboka bolalisa misu te po niveau makambo oyo ezokomela eza vraiment malamu te. Il faut commettre fin na comportement oyo congolais akoki kozala mopaya te na mboka na ye. Aza na liberté ya kokende na kwa nyonso ya mboka po eza kaka epa na ye. Ya boye vraiment eza malamu te. Biso topesi kaka information. Précision.
Accident de circulation et salamaki na Congo central mutuka ya Grand Car et ni ataki papa pe akufi sur place. Vraiment epesi pasi pe mawa. Bozo ba précision ne lobelia merveille ba ya bukila. Les kambweteli ba accident na Congo central toyebite soki to revivre ndenge nini na mboka oyo. Population bazolela butumoi mituka oyo tobengi remorque toyebite soki ba chauffeur nango ba melaka masanga ba conduire to ezalaka nini. La plupart ya ba accident ezosalama na mituka oyo mutu ifo kaka kufa toyebite soki eza nini. Lokola awa tata oyo abimaki na ye malamu na ndaku na ye ake koluka pona libota na ye aye kokutana na likama oyo toyebite tobenga ngo amvutima to nini. Komona makambu ya boye epesi pasi makasi. Tata oyo bozali komona akaboni ba morso lokola poisson. Kombo na ye papa Musungani azalaki agent kuna na OEBK na Congo central, précisément na Matadi. Abandaki ko traverser Prince Liboso ya bar o babengi Shemaya, non loin ya Pont Marshal, directement remorque lokotiye, a se retrouver na se ya mutuka pine et fini akufi sur place. Kotala likambu ya boye, epesi pasi makasi na population. Papa oyo atiki mwasi pe bana na ye. Biso na Super New Communication, toze senga kaka na ba chauffeur ya koyeba kozalaka concentré soki bozali kosala musala na bino. Poko tala makambu ya boye eza kitoko te, pe epesi pasi makasi tika ete molimo ya papa na biso, epe manakimia biso topesi kaka précision. Nangambu ya santé Jean Linango banakin bakoyeba baverti ya fowe nini lelo. Super New Communication a salé bino ba importance topé ba vertu o ezaka na fowe tobengi avocat. Esengeli boyeba ete kolia avocat eza na ba importance ebele na nzoto ya mutu. Na première position eza malamu pona kolikide pe ko calmer ba douleur ventrale et favorisaka digestion ya malamu. Pona santé oculaire soki oza na zemi il faut koliaka mingi avocat. Eza bongo riche en folerie, ko consommer quantité ebele ya avocat eza malamu mingi pe eredusaka ba maladie cardiovasculaire. Pona motema, l'acidoïde oyo ezalaka na kati ya avocat eredusaka pe taux ya cholestérol. Na intestin eredusaka pe risque ya crise cardiaque. Eza malamu pona motema. Esengeli koyeba ete pona poso ya moto ezalaka utiliser mingi na ba cosmétique. Lokola kosangisa avocat na huile eza malamu pona nzoto elongolaka oyo tobengaka kokuba ya nzoto. Pe eza malamu pona ba règle douloureuse na basi oyo bazalaka na ba symptôme ya ba règle douloureuse na nzoto. Pe eza malamu mingi pona suki ya moto po ekolisaka pe suki. Na yango nde ezalaki malamu tope importance tope vertu oyo Super New Communication alakisaki bino na sima ya mabomba mi ya avocat. Précision. Nangambu ya religion, président provincial ya jeunesse kimbangiste na ville province de Kinshasa Tatiketo akitaki mokolo ya dimanche 28 août na paroisse kimbangiste ya Chad Mandela kuna na commune ya Mongafula pona kotelemisa komite ya sika ya bajene pe assistaki na officialisation ya cellule Chad Mandela kokoma section. Merveille ya Kiese azalaki wana na compte ya Super New Communication. Na bouti na bango na Nkamba Nouvelle Jérusalem na date ya le 4 août 2022 na souci oyo bakimbangiste bazalaka nango ya botongi Nkamba Nouvelle Jérusalem nde le président provincial Papa Tatiketo alemaki mosala na ete nde mokolo ya dimanche 28 août 2022 asalaki mobange na descente kuna na cellule ya Chad Mandela na commune ya Mongafula pona kotelemisa nouveau comité oyo ekotambisa ijiki pe ko-officialiser cellule ya Chad ekoma assertion. Na yango, le parti assertionnaire Raphaël Matumona azangaki maloba te. Nantina wana na maemanso balobi na biso tomoni ba jeune batelemi po ete basima bisala ya nkolo na kati na esika oyo. Biso maloba eza na monoko te mais eza na mokana na Nzambe. Moto na moto profiter mukoto koloba na kati na Bible oyo tokotanga awa. Bango bazwi mukumba
mukuma bakomemeza bino baso bovandi awa ozala pasteur Pele sous le président provincial Tati Keto azangaki maloba ya kolendisa ba jeune pe lingomba mobimba te. Ya tata mwana pe tata molimo centre amona bato bavandi nie on dirait esengo ezali te kati na bilongi ya bato kimbangisme oye kimbangisme oye kimbangisme oye okolisa nzambe na biso na Brazzaville esika ye azali. Chad Mandela oye! Chad Mandela oye! Chad Mandela oye! Mboka etonama yango pende etongami okombo ya tata mwana pe tata molimo centre totondi tata nzambe kolospe tata molimo centre papa Simo Kimbangu kiangani apesi biso grâce nguya pepema ya komona mokolo kwa lelo. Donc remercier révérend pasteur communal révérend Bouama Nanzela ya papa évangéliste communal ici présent na disponibilité de kopesa nzela na cérémonie oyo ekoka kosala balelo. Également grand merci na révérend Raf Matumona ndenge tolandi na matin salaka témoignage ya malamu pona nga kotelema na isika oyo lelo kotala ya ndenge tengami boye kotala bandimi bavandi ndenge pe na bisika mosusu tokendaka banana vandaki on dirait émotion. Je m'en souviens mokolo mosusu ya liposo révérend Raf ayambanga ye mote ya lobi ba témoignage tant na koti na tali tribune oyo na mituna metana tuni nani yango azali wana na mipesi réponse tata nzambe apesa mutu na elembo na ye tant na la papa révérend pasteur sectionnaire na Ilongi nazotia la mokolo na kena ko telebisa yete tatelemisi ba oyo comme président ya IJK na Kindele. Quand nazotia la papa pasteur nazotia la mokolo na kena ko telemisa papa de la telemisi tata boy ndenge na kena ko telemisa papa pasteur comme président ya IJK na Kindele. Alors nzambe ezali na secret oyo tikala pamoto lobby ya moto yebi kaka chatanza. Mais ce que le temps bana ko rappeler bile ce que tu allais viser le kendele ya ba jeune every ya papa Raf ce que tu allais premier charpente ya nzanza bisai every ya papa Raf na IJK bile bonaye ezali ebele. Mais tangu nzambe amoni musala na ye apesi lingomba bilembe monani to monani te bongo ngai mutu nazali koluba est-ce que nakoza la peka na elembo moko lobi o bato ko kanisela ngai bongo yo mutu nazali koyoka ngai est-ce que yoka bazoko kumisa mutu yepena atonga ka très bien félicitations nzamba bati. En tout cas, tourné oyo esepelisaki ba jeune ya Chad Mandela na ndenge moko ya kosakana te biso na Super New Communication to encourager le président provincial Papa Tati Keto na musala oyo azali kosala pe to kosenga na yo lisusu papa ya ko continuer musala na yo kaka ndenge osalelaka yango biso to pesi kaka précision. Papa chef de cellule ya ao yewa nazalaka pemo kosi IJK asimi elembo oyo asaki na ngona kama Yerusalemu koya kolekisa na bambota toyebi ke biso wa jeune tata Simo Kimbangu na 1951 na kamanga amonisa papa jange na la jeune le 4 août papa président azala ki elembo te ayena elembo Niki merci Niki
toyoka liloba epai ya papa akofukama ntango papa akozwa maloba biso nyonso tokofukama po ete ye nde atalisi elongi ya tata Simon Kimbangu Kiangani awa na komine ya Kingoso na biso. Merci bajene ba humanisme oye bajene oye na kombo na esengo biso bajene na komine ya Kisenso na mokolo mwa lelo pamba te toutaki Yelusalemi kosala misala na milulu ya le 4 août nde tala elembo oyo tozwaki na Yelusalemi na ntina ya misala na yango tolingi koloba boye résultat oyo tozwi ezali effort ya biso moko te mutu ya liboso tokopesa ba remerciement ezali papa pasteur communal oyo atelemi liboso na biso effort oyo asalaki soutien na ye moral, spirituel, matériel oyo asalaki epai na biso yango esalaki ete tozwa elembo oyo tokopesa ba remerciement non seulement na ye moko na bureau communal na ye mobimba elongo na ba chef de mouvement association et service oyo basungaki biso nde topesi bino mpe lokola ba remerciement nde likambo ya motuya tolingi toloba yango oyo bajene oye bajene ezali mouvement te neti jeteki dirigeant collectif liki mpe bongo na bongo ijiki ezali plateforme ijiki ezosouffrir mpona nini bajene mingi tozopesa maboko te bajene mingi tozotala ijiki na musika nzoka nde ijiki ezali lisanga ya biso nyonso na lingomba na biso soko okokisi nanu 100 ans te ozali nani jeune nde na nkamba papa Mbenza Kiangani André conseiller direct ya mokonzi wa bule atunaki biso ntango bozalaka na barencontre eske bato nyonso bayaka suka bajene oye nde tosengi soutien ya mutu nyonso toprofite na mikro oyo koloba ete mardi rencontre monene ezali forum ezali toya ebele po ete ezali elaka ya nzambe na biso programme oyo apesa na bajene nyonso soki totosi yango elakisi totosi ye nde talama ye tozalaki nango tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Kombo na ngai papa Diki Kawetoko Jean Denis nazali président communal ya Ijiki commune ya Kisenso. Voilà ezali esengo mutu nyonso soki awuti kobunda bitumba soki abeti match eloko ekolakisaki alongi ezalaka elembo biso tozwaki na nkamba Yelusalemi esika nzambe azali nde biso bajeune ya Kisenso tokendaki na bafestivité ya le 4 août nde oyo toyei nango ezali coupe ya misala coupe bomoni ezali ya misala topesaki 1,350,000 francs congolais biso bajeune ya Kisenso nde yango lelo le 21 août 2022 tolakisi coupe na paroisse na biso na bandimi nyonso bayebe ete pai toutaki elembo yango toye nango. Merci beaucoup na mutuna mpona message ya papa Mbenza. Papa Mbenza alobi biso bajeune makambo mingi ezali kozela biso liboso biso bajeune totosa mokolo ya mardi barencontre mardi ezali mpona biso ezali esika oyo tokoya koyekolaka bonzambe ya nzambe na biso nde bajeune tozonga nsima te responsabilité lingomba ezali pai na biso. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotyela biso motema yango bajeune tomilembisa te asengi $10 na jeune nyonso to jeune nyonso ozoyoka ngai ya Kisenso en particulier et ya mokili mobima en général $10 oyo papa sengi tolia nzete ya bololo topesa pamba te soki nzambe asepeli biso tozwi mapamboli. Merci ngai kombo na ngai mama Kilutonda Tonda Agnès nazali vice-présidente ya Ijiki awa na commune ya Kisenso. Vraiment message biso to memeli bango ya yambo nanu ndenge toye na coupe nde elakisi misala oyo toute kosala na mbula mobimba nde tokenda kolakisa na nkamba Yelusalemi liboso ya papa Mbenza. Vraiment tozosala déjà sensibilisation uta touti nkamba mpona $10 a papa pamba te asenganga na biso nyonso bajeune oyo nyonso akokisi nanu 100 ans te azali jeune esengeli biso nyonso tozokolanda maloba oyo ya papa ndenge asengeli yango topesa $10 mpe mokili mobimba pamba te yango sokotonga nzanza bisadi.
totikala toujours na religion kasi mpona oyo etali salubrité pasteur communal Kiautu ya Kasavubu basalaki salongo mpona kobongisa centre d'accueil Kimbangiste. Bozwa ba détail oyo na kombo ya tata ya mwana poli momo santo ngai kombo na ngai révérend Alfred Kiautu naza pasteur communal awa na Kasavubu. Merci papa journaliste. Biso ana centre d'accueil tolobaka centre Bopeto. Donc des fois na biso chaque fois centre sénégalais à la propre. Nous avons occasion de donc biso chaque fois lit na biso centre et à la propre. Pambate sika na le pango ya Nzambe et la salité pambate awa et pai ndako ya papa Zali bureau ya papa Zali makambo nyonso ya papa Zali eza miroir ya lingomba donc tango nyonso papa en tout cas to bundaka po te centre d'accueil et à la propre. Donc lit na biso penda yango wana bato malamba za na bango parce que musala to sala a papa na sala ngonga mokote ozo mona centre ne bongwa ni boye ezande bandimi ya Kasavubu. Donc to bana ba chef de cellule ba chef de mouvement na bandimi nyonso basungaka mais pona eloka musala vraiment to na difficulté na makasi mais lobby flikia sungaki asomaki machine moko mais centre za munene pamba te luka machine cher vraiment elia ka mbongo ebele location machine wana carburant na mbongo ebele mais flikia sungaki asomaki machine moko mais eseka machine za lebele na centre d'accueil ya wana bandeko oyo bako sunga biso bako bakisa machine za lebele to koyamba bango na motema moko pamba te centre d'accueil eza monene souci na biso tango nyonso centre ezalaka propre donc pona biso to lemaka na biso te pamba te papa lokola lingaka musala mingi biso pe bana na ye to lingaka musala mingi donc souci na biso ba oba ko sunga biso paza na possibilité ko sunga ezala mondimi ya Kasavubu ezala bandimi baza passer par là balingi batinda machine batinda po biso to bano kata biso chaque fois to profiter bien na occasion wana pona koloba ete bomoni ndenge centre za propre na peinture to lingi petango nyonso bande bako sunga biso na peinture basunga ka biso to pe na besoin minda pamba te to cha minda presque partout bomoni presque bisika ndo che minda uta na tribune na chenuda partout minda se koti mais ekogi ka te pamba te lopango eza monene susi na biso na butu tango minda zo pela mutu ataza musika esengeli ya monana donc bako sunga biso na minda ba continuer ko renforcer autre surtout déjà oui éclairage les amakas na centre d'accueil pour le moment mais to lingi to bakisa supamba te eza lopango ya Nzambe donc o lingi sunga biso vraiment to ko yamba cadeau na ye to don na ye na motema moko pe to ko yebisa tata mokonza bule pona chaque fois ezaka toujours peto ezanga bato bonne volonté basunga pamba te biso biloko to chaka wana to chaka ba cantine mais pas si pesa la biso biloko to chaka bato ba ko longola yango bisika pe kendaka to yebaka te to ko soma ba cantine lelo lobekei mais to ko lemba pete ndeko ko sunga biso na ba poubelle en plastique biloko nyonso ba sachet en plastique ndenge papa gentil ka ngobila chaka biloko wana bien que essayer longwa soki ko zonga suka za malamu mingi pamba te esengeli mutu nyonso na côté na centre d'accueil akuta mboka propre donc bana seli la mission bandimi ya Kasavubu chaque jour matin soir basala ka salongo donc consigne la bandimi ya Kasavubu nyonso so ya moni salité na se fois le quota atia na kata poubelle donc vraiment kuna papa esengeli ka biloko musale kota to remercier papa représentant provincial révérend Sylvain Swalenge pamba te yepe atika kabiso te tango nyonso en tout cas papa représentant asunga kabiso na etali biloko pe ya musala pe communiquer pe alegisaka vraiment to remercier mingi na ndenge atika kabiso bandimi ya Kasavubu te na musala oyo bon moto gizi tozala ngo moko mais pour les mes na moi panne tozo de parango mais moko pe kogite pamba te ndenge zaka ba grande fête poubelle bimaka awa ezalaka mingi mbongo to futa ezalaka ebele parce que tolwaka ba moto ya libanda mona ba moto kota 4 5 po bisa ba déchet wana nyonso lo mbongo ezalaka ebele ya pe to senga na bandeko oyo bako sunga sana moto gizi vraiment so ba yenango to ko sepela mingi pamba te lingomba ya tata molimo mosanto ezana bandimi ebele bata bonne volonté bata passer par là to na posa lisungi wana osoni moto wana oye kotika papa pe oyeba ete tata boye mama boye etika moto gizi pour ete sunga misala ya centre d'accueil mouvement etikali je crois ba président général ba mouvement no bazana ba président général bazali bazola nangaye papa président général ya JTK ya MSSK bango no so bazana misala pamba te papa to ko mukanda denema oyo sengi implication ya ba surveillant
ba flûtiste na ba scout oui ba Sylvain ba osala pe musala ba flûtiste pe ba osala musala bon ba ona ba yete na yebi ke ba koya kaka pamba te na yebi ba bonne volonté na bango donc ba yoki message oyo bango nyonso ba président généraux vraiment ba ko poussa na pote ba sunga po ba sunga ka pe déjà en tout cas ba ka motema te soki to sengi en tout cas ba poussa naka pona lokumu ya pasi mogi mbangu ba ka motema te mais to rappeler ka oyo net pour le mako sunga biso totangi mouvement te ko somba machine ou bien moto gizi ou bien eloko za musala to ko yamba yango pamba te centre d'accueil et dans intérêt général pamba te pour le moment ba mouvement nyonso répéter sele magawapi awa tata mokonza bule pe akomelaki bango mukanda et tomoni pe implication na bango ba scout ba osala musala ba flûtiste ba osala musala ba scout banani ba pied gauche pe ba osala musala donc il ba été bisonio so soki papa sengi likambo to sala ka yango donc bisika bazali mutuna mutu ayi ba été na centre l'accueil ani nezangi projecteur asomba egotika donc mutuna mutu atala kaka eloko azana possibilité ko somba pona lokumu ya centre d'accueil lokumu ya nzambe na biso asomba aya kotika wana nde to exige te oui bureau pe za ko fonga wana tango nyonso so lingo mona biso oyena bureau communal pona misala ya chenuda je crois moni esika to komi wana pe toujours continuer kaka pour toujours ma misala nyonso mala moko je crois moni centre d'accueil ndeko mi propre peinture nyonso yo kasa umda chango matisi salibité kasa umda osala minda pe toujours sala alors kuna na chenuda pe to tikité souci na biso mabende kota kayas ekota sima ekota alors mutu nyonso kosomela biso sima to kayas to mabende en tout cas to yamba yango batata Sylvain baza wana atanga na sana ngate moye wana bapapa Sylvain baza wana kata chenuda olobete biloko neko tika chenuda bako yamba yo bako makombo na yo pe musale ko salema kuna na sima pe kuna na sima résidence je crois ba etami baleza la kuna okolega kuna okotala misala to salisa kuna ba maçon bazo sala déjà pona kobongi bazo bongisa etan wana po de toko tsamai mbise kota etan oyakala tozo soigner pa etan nyonso elongo na papa elongo Joël mwana papa elongo Joël yepe azo sunga biso makasi pona propriété ba etan nyonso donc makambo nyonso tozo mema yango kolona pe kobokola nyonso mbala moko pona bazwa biso bureau communal eza alankata centre d'accueil obe bakozwa numéro na ngai kombo na ngai revenant Alfred Kiautwa nde bazotala boye bazomona ngai ba yebi ngai pe numéro na ngai eza 089 75 40 254 089 75 40 254 soki bakotinda eloko na bango eloko nyonso bakotinda ekokoma tokozwa yango pe tokobenga bango biso to na consigne soki moto asungi biso tobombelaka papa te toyebisaka papa moto boye atindeli biso eloko boye moto boye akabeli biso boye mpona centre d'accueil donc tobombaka te donc nyonso bakotinda ezala minda ezala oyo moto alingi asombela biso kayas oyo mabende oyo moto gizi oyo mashini wana soki ekomi tokolakisa yango mpa ya papa papa akoyeba ete mboka boye to tata boye to mama boye atindaki eloko na centre d'accueil papa représentant pe asungaka biso mingi ate ye na nzela pa représentant provincial papa kopesa biso pamba te ye pe aza na souci ya centre d'accueil nde tolobaki tozo remercier mingi papa représentant provincial révérend Sylvain Swalenge na appui na ye pamba te ye nde coach donc toza na ye elongo ata na nzela so eloko ye mpona Kasavubu akobombela biso te akopesa biso donc biso toza disponible soit disponible 24 heures sur 24 heures pour na misala ya chenuda je crois bomoni et tolingi tokende kaka à chaque fois bongo. Na sport ba Léopard loko basilaki bongo kolonga équipe ya Tchad na 2-1 match aller na compte éliminatoire na championnat d'Afrique des Nations 2023 na Algérie. Bozwa ba détail oyo. Léopard aya République démocratique du Congo ba dominaki équipe ya Tchad na score ya 2-1 mokolo ya dimanche 28 août na Yaoundé kuna na Cameroun. Match aller na éliminatoire ya championnat d'Afrique des Nations CHAN na Mukuse oyo eza prévu na Algérie na année 2023. Bia ouverture ezalaki marqué et pas Adam Bossou na 17e minute joueur ya Mazembe. Pedjo Issaman Peko ayaki ko alourdir score na 44e minute pona kokende mitan na score ya 2-0 au profit ya ba Léopard loko ya République démocratique du Congo. Na reprise équipe tchadienne a réussi à réduire score sur penalty na 48e minute.
2-1. Score etikalaki inchangé tina fin ya rencontre. Bosimbake match retour ekozala na stade de Martyrs une semaine après, soit le 4 septembre na Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Bonne chance na ba léopard locaux bobese braté pour bas sportifs congolais bazoze la qualification ya équipe na bango na prochaine compétition ya CHAN, surtout que touta ki komanke saison passée. Boyebake nation mobimba ezotale la bino biso topesi kaka précision. Awa nde tosukisi basango na biso ya poko ya lelo oyo ngai Arnold Kisambu na Tony Samaki na songa ko présenter les bino yango. Bozanga te kopesa un grand merci à l'équipe technique et rédactionnelle oyo esali mosala kitoko na poko ya lelo. Ngana bino tokutani mbala sima.